posa na bino comme pe na ndimi etesika boza pe na posa na biso nzamba abolingo a permettre tokuta na bonne santé tozonga susu liboso a chaîne na biso ya Congo Mokristo na masolo na biso ya sekele ya libala. Encore une fois de plus na pesi ba yaya na ngai ya basi mbote ya mwasi siko za mbote mingi po o eza mwana biso ba pesa biso na mokili ona ba sava ba déclarer que mois de mars mois de la femme. En tout cas mbote na mama nyonso yaya nyonso siko zolanda na lubina papa nyonso o azolanda biso pesa ya mwasi cadeau parce que eza mwana biso bongo te pa mama. Ah oui oui, merci vraiment. Encore une fois de plus tozongi lelo toza awa na nzala Congo Mokristo to pesi ne koneso mbote o bolingi biso mingi bolanda biso mingi na ebie ke nzambe azala ngambo na biso azala ngambo na bino nzambe ana kosala biso bolamu mingi. Amen. Amen. Pour atina na oto kanga misu to bondela ata minute muke to bondeli Seigneur ozanzambe lokola yo tokotika la komona te nzambe na bolingo na yo esali ete tokuta malisu na pe mabiso pe bandeko na biso nzambe pona koyoka lisu nini ya malamu oyo bongisi pona biso na mokolo oyo tondimaka ete osalisaka libota na ona pamba te yango na raison butu alelo nzambe na ndimi toza kati na biso na esika oyo oza pe kati na bandeko na nga esika bakuta mi pe présence na yo yango ezozwa contrôle ya nyonso kumbama parce que Nzambe reste de temps Seigneur ça la biso mokile ko ko salate gloire ko zonge pa ina ona kombo na Yesu amen. Amen. To yembi pona to banda émission na biso sekele alibala sekele alibala sekele alibala kokanga mana Yesu yende kisi ya libala mosantu totangi mikanda na Biblia bibalubio likambo ya libala sekele ya kovanda na libala kokangama na Yesu yende kisi ya libala mosantu amen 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 amen. Momo utansi sekele ya kovanda na libala malamu ezaka kokangama na Yesu amen. Okoyiko zwa kisi na gauche na droite mais lobi ekopola. Ah. Mais ce qui okangami na Yesu libala jamais ekopola. Libala koza tangu nyonso na esengo na recite. Po yenda za instructeur nango. Yanga tobi ke sekele ya libala eza kokangama na Yesu. Amen eh? Amen. Okay, tokomi na tangu na biso ya koyoka nini nzambe abongiseli biso na mokona lelo. Na kantina mikolo eleki to utaki kosola na tina ya bopeto ya nzoto. Amen. Yango tolobela epamako. Oui, ezalaki bopeto ya nzoto ba 2 mois passé ou bien 1 mois passé, 1 mois et demi passé. Oui, tolobela bopeto ya nzoto. Tolobela bopeto ya nzoto emsusu esalaka dégoût na bosangani ya mwasi na mobali, esalaka dégoût même na moment ba tendresse. Emsusu ba solo ya munoko, ya mapeka, ya makolo donc eza makambo ebelo tolobela na kati ndeko alingi alanda yango peut-être makamsunga na olobate so koti na YouTube na Congo Mokristo okokuta yango so po koti na Facebook Evangeliste Maku okokuta yango so poza pe na besoin makaso ko benga papa na biso Alpha akoiko zongsela yo yango olanda yango malamu nde kuna tolobelaki bopeto ya nzoto. Alors leonza masali biso grâce encore une fois poto kwa kolobela bopeto kati na ndako ya libala. Amen. Amen eh? Amen. C'est vrai maman o tikolobela o mot très important. Kolanda ngeto lobalelo ezapi malamu soki oyoki oelekaki. Amen. Po oelekaki ne mama lobi ezaki bopeto ya nzoto. To benga ko expliquer na bien na ngambo ya papa na ngambo ya mama. Ba degu mingi ezako bimana sans wana mama za musala asala 4 heures côté mususu 2 heures côté mususu na 4 heures côté mususu. Et ça n'était to benga full time 8 heures du temps mais à faire une journée azane fatigué à venir en school pété. C'est la même chose peut-être côté papa moi papa on va venir en school té. On la la ngani wana lenguba mitinda brosser pété. Alors mona sikoyo ezako sala ba degu makasi. Mais lelo otengo kota na bopeto kati na ndako ya libala. Amen. Yangwana na sepeli na pesi papa na nga ale mandebo mbote mingi merci. Na pesi ma petite sœur la promesse la fille de la promesse mbote nde konanga Clarisse la tsunamite mbote. Amen. Vraiment merci pour la encourager biso.
pona ni tobi bopeto kati na ndako ya libala nakanisi bopeto eza très très important na vie ya moto. Oui. Surtout na oyo tozobenga couple oyo ebengami deux personnes mwasi pe mobali donc tosangani to former couple. Alors tozoba bopeto kati na ndako ya libala eza ngai na papa nde tokosala ndako wana ezala peto. Bopeto yango eza nini? Oui. Alléluia. Tonito eba bopeto yango eza nini et puis pona nini bopeto yango? Amen. Na kati ya ndako ya libala. Amen. Na kati sona meko ba muke bopeto eza eloko oyo ezoko kobenda ezoko ko attraire eza ingrédient. Eza eloko oyo eza kobenda eza na influence ya kobenda attention ya miso ya muto. Amen. Donc bopeto eza eloko eza na influence mo ezobenda attention ya miso ya mutu. Alors tant miso ya mutu benda mina attention wana motema ezui esengo. Motema ezui kimia. Amen. Na mte sona faire comprendre. Exact nande wana mama omoni bopeto ezali eza influence moko hein oke mutanga moni prosperation eza propre. Po batomi balé to zolo mana libala ba revivre na bazamba te. Ba revivre na kati na ndako. La kati na ndako. Donc ça veut dire tolo bila bopeto kati na ndako. Donc eza influence moko eza pe impact moko ya makasi oyo salaka. Mais banani ba ko tia bopeto na kati na ndako wana. Eza deux personnes au bazoko gérer ndako wana. Amen. To expliquer moke bopeto yango eza ni eza influence moko ezoko benda misu pe ezopesa mamo esengo na kimia kati na motema. Amen. Alors pona nini bopeto yango? Bopeto wana eza pona nini raison yango eza ke po libala wana eza na esengo. Amen. Po libala wana eza na équilibre. Po na bandeni bopeto ezali eloko oyo esepelisa eloko epesa ka kimia na kati tanto kota na ba hotel soto fongolika ba pesi ofongolo koti atmosphère to kutaka kuna modèle to kutelaka esika yango ba moto lo bani wow tongo fonga pota toilette obio depuis son ba mona posa ko sokola omoni mbeto wana nde ezali bien en tout cas vraiment na posa ko lala même na bima après mais na se reposer nanu moni tina ya bopeto to zolo de sika moto muto akoti azui kimia amoni fraîcheur moya bien biloko oyo monta mina misune et attraire misuna ye ali motema na ye esepeli. Amen. Sikotangu au contraire ya bopeto eza salité. Sikotangu mutamona salité wana mutakoma mbamona nkele. Même il kamboza kina ngo posa ya kosala amoni mala muna tika una suspendre yango. Amen. Mais siko muto amona nkele oyo amesana na yango te. Oyo amesana na yango aza plus à l'aise po yazo mona ngote. Siko ezala mana kati ndako libala. Omona moko na biso azomona yango moko azomona ngote po esika oto uta tamso ezala kibongo. Amen. Siko ngana ko mona ngote. Mais oya uta esika ezala kibongo te akomona yango. Siko tellement pe toza deux personnes compréhension différent. Moko azomona ke esika on eza salité, moko azomona yango te. O azomona eza salité azobanga koloba parce que ça loba tant tout ça loba première deux fois amone ke déranger ki. Siko yo azo ça lokola supporter na salité wana mais mona ezo pesa te. Amen. Amen. Parce que moi je lis moto message nango tient sous kate te o chakate parce que yo message nango normal au moins ça la rappel moto ya tali donc aujourd'hui dégoût ya likambo za nango posa c'est ça yango na to tanga mukena mukanda na 2 Rois 4:10. Oui. OK. 2 Rois 4:10. Dans mukana 2 Rois 4:10 chapitre 4 verset 10. Kuna Bible lobi na biso to lobi la femme tsunamite awa Bible lobi na biso faisons une petite chambre haute en dur. Alléluia. Et mettons pour lui un lit, une table et une siège, un chandelier afin qu'il retire quand il viendra chez nous. Amen. Zamba peso mbote de kolanga zamba mona yo jise mandiangu zamba pamola ozalaka na lini kolongwa te. Moi si oya tsunami. Amen. Na kumisa nzambe mingi na moni boete menza masali grâce to lobela kaye à partir de l'écriture. Amen. Ya écriture ya malam o nzamba pesa biso mokanda na Biblia. Amen. Alors moi so ayebisi mobile na yeke na monaka histoire on a katine de kozola ndabiso ebina monaka papa moko alekaka mingi tongo poko na mona mutu mo alekaka mingi nde papa maku auti kote awa avant
abike bakoyeba yo chrétien na église te même na libanda lolenge ba reconnaîtra ki Pierre tant batali ka etamboli te yo bozalaki asa lokola wanga tanga lingo ba bi ka ndenge zo lobila yo moza mutu na ye donc moi si wana na mona mosali na nza moto moko ande koleka a comprendre ka bitena mona na batu baleka kana mais mutu aza différent elle si mbali batu baleka na bango tango no na zana ngam suna fenêtre bien na véranda mais na mona tato aza différent na batu baleka alors na comprendre que tato aza ne lo na nzambe bible lobi ba sala nzambe aza batu a double honneur alors tango zo mo sala nzambe faut ko honorer ye lo lenge mwasi o alobi awa na lobi te ke ya mwasi o honorer papa te na lobi te ke papa non avant o bongisa pona mosala nzambe faut banda pa ya papa mobile na yo na kati to na mwasa mosamalia tango Jésus ebisi ke ozala na mibali 5 pe wana musu ya yote atika ki biloko azaki nango azonga ki esika ya utaki bible biki azonga ki mbangu na ville donc azonga ke pa ya utaki akene ko bongisa nanu kuna alors maman ozolanda ngai na biki basala nzambe baza bato double honneur oui selon la bible mais baza plus que mobile na ote donc ya mo si faut linga mobile na yo faut considérer papa plus que oyo biso tozolo blakati na oesika donc bopeto oyo biso tozolo ba papa nde mutu fo atémoignaka yo ya na nga mwasi na libanda que mwasi na nga vraiment donc côté wana ça va alors to continue mwasi wa mosamalia ya bisi papa na moni moto moko aleka wana aza mutu na nzambe alors to tongela ye chambre na likolo amen et puis ezala contre mire na livre portugais un vrai homme de Dieu qui tombe à casser maman oui elle dit à son mari voici je sais que cet homme qui passe toujours chez nous était un saint de Dieu amen alléluia voilà mon conseil l'ensemble va remarquer ye alors bien il a été maman alors biko taza un saint de Dieu donc il batali elateli etamboli babite yebema aza différent na papa ndomba si papa soki nana leka ga avancer donc aza vraiment différent donc il faut tout ça la ye chambre babi pe na 7 babi na likolo puis somme 21 et le bina biso to tombola biso na likolo donc c'est que na likolo likambo bien ça amen abi que papa to ça lenda kuna likolo ana portugais balobi ke ndako chambre yango ezala contre mire et puis surtout totali famille oyo ya tsunami mwasi oyo bazaki déjà contre mire penser na bango po bible bi ke mbali azaki avancer à âge babi bazaki na mwana te obi tant tozaka na problème de tomona make to tout na mire alors moi so a comprendre ka bito tongela ndako na likolo et puis ezala na mire po biso déjà toza coincé donc toza déjà contre mire abina ndako wana tokotia mwinda tokotia mesa to obi pona kotonga ndako ba mibali na ba papa boyebi bien bo travail ka isika yango de senga faut ko travailler isika ngo ezala bien ko boko kotia ba pilar ko kotia boko ko sala fondation donc zo senga ke ndako feza bopeto donc moi so na bito tonga to bongisa awa to tia mwinda to sa donc eza isika oya bien comme ça tango akokota akwa kozwa ta repona ye d'autant ko fongola porte wana kota donc influence to bongisa propriété to chawa eko attraire misu na ye tant to bengise ke kota na chambre donc eko attraire misu na ye tant eko attraire misu na ye akozanga maloba ya koloba te donc tant chambre eza bien tant papa akoti papa ozanga maloba koloba te pa ya mama même biso mso papa msusu akoloba bote mais akosala ngata na acte amen ya mwasi akosala ngata na acte awutaki aya koti na chambre omona lobby te mais motema ne c'est peut-être maman ko mata mso ala na posa bima omona olobi yo pe maman lobby no eloko te mais o stopper déplacement ya papa kaka pona propriété kaka pona ninga kuteli chambre wana atmosphère wana donc coussin poso ba poso sana nzambe tanga kota ki ba motanga moni abino aketuna motuna ye bazalaki na ye mosali na ye gazi abi nini unakoyi kopesa mwasi oyo omoni donc mosali na nzambe motema ndenga na lobi te tango misu emoni etrahi misu eloko wana ale motema esepelaka esenga ebimisa oyo eza na kati mosali na nzambe abimisa abi nini nakoyi kopesa donc papa tango aye amoni cuisine ndenge mama bongiseli yango zo comprendre est-ce que na cuisine balambi te po biloko nyonso en ordre donc zo pesa dia appétit azo ebati me cuisine tango akota na salon atala donc akuti fraîcheur moko mais na ebité sikoyo na kati na zo faire comprendre oui très bien maman c'est très bien pourquoi le problème c'est que sont de lula hôtel ba rideau mbeto kitoko
mais tozala ngo plus na bandako na biso et pas tozali 24 heures sur 24 heures pour hôtel tokendaka occasionnellement sometime tokendaka siko par exemple que oza capable te ya kobongisa pas yozolala maman ça déjà des gars donc comment siko boza na gérance pour siko papa no préféré pour bozala na ni na bino à bien to que na moi 3 jours na hôtel pour za intimité à bien on préfère to que na 3 jours na hôtel pour na nini pour mso papa bi que na sembe tu wana et ça na ba bande génique c'est pour là papa comme odeur mo na chambre mais je baté zanine c'est ça na sembe tu wana za ba sous-vêtements o eza just bizarre et quoi ya kuna papa je baté solo na chambre zanine mais so pas no bi pa ya moi si moto epeli azobanga nekolo ba préférer que comme les noms nazana posane to que hôtel ya yo so mo atike mbongo abo que futa ta on sur hôtel et ça ndeko so ba rideau wana bien otiana téléphone ya po tiango kota mutu osombi pe na portique to benga ngo banka na ebite ba o ezaka pemene mbetu ba mesa wana mike wana okoyipe ko somba ngo na mbongo wana bozoke ko futa na hôtel osombi ngo tie wana osupe po fleur o tie wana vase ya fleur o tie osupe d'autant papa ko to supe ba rideau wana o tie. Et ça bien mingi. Très bien, maman. Très bien. Au moment ma papa, tant que na posa abima, ne maman to le bana. Ngalingo mama talika bila monita. Bona se relaxer ka maman ke. Moi pe là no habité. Pongi pe mon appel suye moi, papa là il a reposé. Na pe makana divan. A uti pe comme na bande simalité mais tellement coup de chambre ça bien. Mutema pe mbala moko et kita ba maman na bananga soutien et comme na ka lobby. Makina posa ça na côté abima. Même les choses maman. Ne mona ba cuisine. Yango to loba ke na ko po ya lelo na ndeko na nga amen na kati ndaku peut-être ayebi ko sala loko moya ko tumba plus que ngai mpona mokili otoza ngala za posa no posa na domaine nyonso alors na kutana ya mwasi o ayebi likambu o ya kolamba plus que nga na côté ya furu to bike boto ke na ndaku po la tsangai ye amesane na bopeto kati na ndaku na yi mais siko yo o memie na ndaku osolo mutamambwana te bana basali ba pizza osala be spaghetti na furu otumba bangulu na furu donc osokola otika furu ebota mbungi ngulu ose udera corps que tela mafuta siko eboti mbungi siko ndeko wana tangwa ye assaisonner pe biloko na ye bien obine furu ya ngwa tanga fongoli ka fumba moko ebeti ye déjà odeur wana moni mbungi na kati ese obi mbungi te eza biloko esala bubula eza lokwa ba vert ba pembe ba jaune sangani donc ça va dans le temu mbisi misuni biloko tumbate mais yango se ya déjà na odeur siko mona ndeko kozana ye ako changer idée ya alobi ke tena moni biloko yango to tumela biso te so na na congélateur pour ko umela malam to somela biso oba tumbi na libanda parce que moi yebse te za sanitaire ouais puis que emso o sepela te et puis o sepela pété parce que yo mesana na onango mais ba ke za bien te nde to so la boy conscience no maison a fongo la four tala yango so moni ba biloko wana eza bana ba seki ba pizza ba spaghetti ba biloko te faut ko soigner yango eza ka vraiment bien te au moins na ko yemso la za posa na mela mai mais nde kwa kuteli kaka eta cuisine akomo banga déjà vers on pas tchana maman c'est la mela mai déjà o mais obenanga soto comme na peso ma bien ma yango so na okenza mulai ba toilette en tout cas merci vande to solo na biso OK abangi ndenga kutele ta cuisine abangi déjà vers wana soko toilette kutuna na quantité soko ko bon tende na melima ité bon na profiter kaka na se soulager na bima kuna des grands problèmes tu vois on dirait ba bazo chez nous ba bengel mona ndako bazo kende mais basala bango ba koti na ba kusika ndako on vende ça ba koti sika mais comme ndeti bato bazo ko déménager pour la nini donc de kotanga fond la capote à toilette aluki sur raison mususu au moins naza arrêté fana benga phone oh me habité attends la marque dokuna liboso pour naza nga peut vraiment na passe ma casté c'est ça qui te retourne puis to benga ngo puis na portier et loko to vendre la capone on ça la besoin au moins ça la chocolat na kati et ça surtout na poto atape na Afrique moto aza na facilité ba produit et comment na et belé hein so pour moni eloko yango baby olongoli otie mususu mundele partout ba facilité biso ya cher na moins cher eza olongoli otie oya bien mon toilette na osoko eza bien okoyiko lia pe na kati to kamwa na to ba mingi na hôpital na biso na Afrique mona ba solo partout to me awa na bisika nzama sel biso grâce na ite ya moi so la na biso iskani okutami okota na hôpital mususu oza na kati ya toilette mais ozo yeba te ko za na kati ya toilette c'est ça tokoki pe osala ngo tokoki pe osala na kati ya bandako na biso eza impossibilité po ba produit wana nyonso ezali soki po yebi yango tenza masala biso pe grâce moi na kati ya famille toza batumi balemi ba sala ka ba ménage kati na ba esika na tuna e produit ni bo utilizaka ozo tia yango emsu to kanga motema mwande ko pa kanga motema continue pe toilette ya muninga mais alobi te masali effort
mais yeba ke un jour oyo quand on a lisolo alobi ne pe na ndenga mabete lisolo ana lobi ta mususu pa na yo obozaka bien pour asunga abi monde nde ko bozane bien ta la toilette na mona ki obete moi pe papa yango na likamba kimela anda amen po examine ni sala côté ba mama na zo ami na ya mwasi examine côté na biso eta mususu papa yango na likambu akimela anda siko mama siko pona ba mama olo bezala ngambo na ba mama obaza busy asala à 4 heures akabula 2 heures mo sala ndi 8 heures na journée est-ce que elle est capable de faire bisala na nyoso bina ndako est-ce que comme sala 8 heures na journée linga siko ça 10 heures na journée 2 heures du temps siko chango ya ndako na yo comme yo préféré 8 heures na libanda siko yeba ko zamu ta 10 heures 2 heures du temps chango siko ya ndako ata mikonyo sute o sala yango na ndako po to zape msuba nzote comme fatigué mais so leo na sali yango te c'est qu'après msu 2-3 jours na osana nga yango donc na unika toilette bien na ko benda ba diva po za bisia msoke olali na diva mozo ozama la l'aise suko soki obendi kiti wana ndeti ndako mesana nango par exemple na zapa mama Hortense na biki na za à l'aise na ko benda diva mona imso okuta yogurt na bite pa mama Hortense na lobi bon poison de kon na za na er nyoso de konanga na biki ko benda bo diva mona okuta yogurt mikate polani eza bien te donc maman au préféré eza bien ko sala 8 heures de temps oza toujours libanda mais luka ke oza pe na mukolo obendi ba kiti nyoso na ndaku okombi na basima na poto tina yemsu bana basala yango te obendi pe mbetu okombi na basima nango ba micro-ondes wana na kati ba microwave konika yango eza très bien vraiment donc toilette chambre si de partout cuisine pour cuisine attends papa côté zo pesa petit chambre attends papa côté zo pesa e posa ya ko se reposer toilette dans papa côté pesa posa même attends ta bassin à sokola mais ça la toilette mususu papa côté zo banga ça januar azo banga donc makolodo et lo que toucher te même robinet azo banga ko fongola yango eza faute na biso ba mama eza papa te wana tolo bateka bon yeba ko edenga ta ko edo na likamsusu soit an apesa mwana le soit amema bana na classe pour baza bana biso mais oh wana eza ya biso oyo wana eza ya biso oyo wana eza ya biso amen o wana eza misala na biso donc esengeli ngai na yo mama to salaka yango po eza ya biso amen eloko moko te e déranger soki papa alobi ke eloko wana eza bien te ke na chambre na zo ka solo mama ko silikate ya na ngai ya mo si ko silikate so moni papa abike te ba vero pe se gâter so ma mususu non o moni ya po oyamba mupaya bien faut papa nano yamba e bien papa za ba ver oya bien o ko sala e bien papa zo lala o fini cadran o pe eso sala e bien ezate ke mupaya ya ke ko témoigner na libanda ke na lala ki kuna vraiment te obi mo so tsunami tanga lobe na mbali ne bongo kamako selon penser na ngai nde mobali na ndima ki comment ça c'est que mobali ba na pe ko vivre ya c'est ça alors c'est déranger na été mama ibanda musuba bongsango so basozo wapaya siko yango moni papa na kosilika o mupaya zo ya ndenge sa buto kombola ndako do yo kombola ndako pour occasion mupaya siko ba beza ni mama oyebeke ba faute oyo ya salité ya manque ya propriété eza générationnel pour la nini ozo bongola bana basi na ndako mwana ba 16 ans mwana mama kutu jama kombola kita benda divan jama akombola na sambetu mwana pa kola neka ndengo abi akombola neka pa watu bamona ka sikoyo tamba ke libala osani ako continuer nango siko malheur na mutu akosangana na bana na biso est-ce que mutu wana amesana na makambo wana sika uta mama Marie nga merci nzama pambola mutu wana amesana na makambo wana donc pour parce que bana biso bazo sala o biso tozomona alors salité wana est-ce que bana ba mesana bisika bana biso ba continuer nango bato wana ba kutana bango ba koka yango. C'est ça le problème siko ya mwana. Papa Matina mbetu amwa ndeti bazelo na mbetu kusezo ça déjà moi solo. Kusezo ça déjà moi solo ba chaussette toi déjà tebi ba papa so longo ba chaussette siko ça na kwa mo bozo ça déjà moi solo na chambre mais lobi zo ba ke papa na za kindumba papa non. Tam solo ko zo bimisa eza makamo mais so ka lobi yo za leta azo banga déjà ko loba. Pour éviter que maman ça surtout na poto nza masala biso na éviter sope grâce sope nini donc papa ko loba te na éviter so ezaka grâce sope za ni poso ka lobie moko ebi limite na ye alors mso papa mso azo banga ne po lingi aza esika famille na ezali azo supporter mais moté mezo koma na dégoût OK libala ezesika ya dégoûté siko moni mama papa mso mona azo loba sute pour ça lobi ngo lobia alobi te ma lobi pe mingi ezo simbaka ate ko mosala ngo yemoko siko moi ba beta telo na libanda ngao ndao na tusha ngote mama yemoko asala yango comprendre mama yemoko asala yango mama ninga asala yango papa yemoko asala yango papa sala yango kutu bien koleka ngai amen amen papa akoko sala yango bien jamais koleka yo po a principe
et ça ménage pesa pas ba maman donc maman toujours a option au salon malamu plus que papa koleka papa so yo papa so commencer la plus que maman donc il faut se vérifier encore pour vous avez fait le menace charge voilà donc yo ça la ngo bien koleka comprendre donc yango na zolo baké pose à la ni numéro générationnel té deuxième na très important biso ba na nzambe te ba tozo boko la bana na ndaku donc propriété est important soki mwana amona ake bwanga mino salite soki mwana amoni maman benda na ekitité soki mwana ebike maman on a changé gratter pendant 2 mois ça veut dire que vous avez l'or moko ya malamu te donc il faut qu'on change possibilité nyonso pourquoi to poni thème oyoyo ya propriété kati na ndako pour être bato mi baleso babalani bato wana bakovanda na zamba te bakovanda pe na balabala te mais bavanda na ndako oza composé na salon chambre cuisine toilette ce que espace wana ezosenga fezala propre fezala na santé ya malamu po ekopesa influence malamu même na mutu ekotala bino alléluia ko ba kufungula ba fenêtre pe mama folo ba leloko wana ba fenêtre muso ekanga mo mona ndako surtout na Afrique tozana grâce ba porte na biso soto la muki 5h ezala ngo ya fungama ti ekanga malango so 22h 23h mais na poto tozana likamoko porte okoti okangi obimi okangi alors étouffement na kati na ndako koma imsu na solomo bo ya bien te mais so boza kati na ndako no bo sentir en te muto a utili banda tango azokota a sentir ngo elo ezaka bien so tongo etani photo fongola ba fenêtre gaz wanu selela ki na ndako ebima ya kitoko ekote puis ko somba ba parfum ya ndako ezanango et ça ka vraiment bien amen et ça la bien ndako quand ndeto lula na ba hôtel hôtel pe batwa la la kuna mais tango ya bima ina 10 yo ko 11h omuna oyeba te muto la kuna ndenge mo pe na banda kuna biso suka sala mama so sala ba from the chambre baba bongisa ba hotel ko me ndaku na yesi koyo mama do so bogili so to na me bloqué bubula na ba coin mais na hotel kuna ibna so bongisa ba to ko ti ba sepeli zo na mama moi kutu yeba baxila ke kutu ba overtime c'est ça do ba baxila ka yeba air pour ya travailler ka bien azo pesa explication papa ngana bimana na 17h me pesa so 25 chambre na bongisa mais ce que ndako ya ye ce que papa zo comprendre ba to ba pesa moi est-ce que moi so azandenge ni kuna po fale ba awana ndako ba kotala c'est ça ya momoni makamso bazoba na papa po anyozo sala boete papa te bino fale bokena ndako ke kosa bokena kotala mambo eza kuna c'est ça bon papa pe to loba pe to bina bo pe to côté maman siko côté papa eza pe na makamso kati na ndako ezo senga papa nde fo sala yango ya neti ko porter ba pareil ko porter ba télé pona bongisa na sima ngapi na okokate na et puis ba singana bo sala ka tanga na ko benda bende komi obenda singana ngai o sala bodo papa ozana devoir wana comme ebi ko bimana tongo kuno kenda otambulo sali musala bien mais faut ba ke mukolonga pe na za poso edenga so tina chaba rideau faut edenga yi po tozolula hotel mais toza posa to sala pe yango na ndako na biso do papa ko edenga yi to o chip ba rideau wana ba pareil wana o edenga to bendi yango mbetu pe o edenga to bendi to bongisi po boza na force koleka biso kote ko sala ba makambo wana eza très bien ba chaussette wana pe papa ta omoni ko longoli mama imso aza mwa mukie busy to ko lo baza occupé makasi o chango na coin o to ebiso na toilette ata na saki moko po ebebisa nango solote kati na ndako donc tozo sungana biso mibale to bi plus eza côté ba maman mais papa pe oza devoir ya kosala po toza bien ba biloko ya kilo na ndako ba pareil net ba rideau ko pe ko aider maman so po moni ba rideau ngo eza nango e baby de joie be sike eza keza mabete oui ba rideau eza pi pona kwa kotia maman olaksa ke tiano o esika bo eza pona beauté pona propriété ya biso mibale kati na ndako et puis eza enseignement otozo pesa na bana o biso to boti ba mema yango amen eza bongo ma mi fi mote mingi mi fi maka na papa na biso Gabi na Waterford nzama pa molo papa na niko lobelo mo le susu na point mama lobelo c'est très important ma musu pa ko le malo bengi papa lo nga ba kiti wana kuna ozo sala côté kuna po lobita ngozate na bon sa salon papa so beta dame mama ta ba biso sono na beta kicker ta ba biso sono ta match mo Chelsea donc azo tenir responsabilité na yete ya mo biso papa pesa bien ta mama yebiso ke papa ngana ko tombola ngote ça fait 2 mois d'année biso ba flewana na sima pona comme ça veut dire ça amani ko kombola na sima place on ponda za nini eza la propre o sonda eza propre eza influence moko ya bien même utazo lia la mesa même ba mesa pe mama joli faut dans la mesa boni ba tout ça tanda la mesa a teblo papa lingolia papa zo sanga mai boy na ba faire mai avant fruchette eza ta
Yé maman zali na cuisine kuna teki mwana tchabilo ari pe la mesa tele ko nyonso eza ba vie ya désordre. Donc tant que servir mubali na yo, servir na mutema moko. C'est bloka mike wana ezo kimisa ba papa. Au moins so papa moi ça c'est mouli mo pone bika te yo lambiango. Wala nga ba bloka wana mesa incomplet. Comprendre? Soka na hotel ma pilipile ko yate, verre ko yate, ba bloka nyonso wana mona verre zo ya wana. Ezo tanga mai na pemene, eza na cadre de propriété. Eza cadre de propriété to lobi to nyonso wana eza cadre de propriété. Ka côté ma maman te. Tozo lo ba pena ba papa poko yoko sunga mama tampo moni ke badra eza bizarre na mbetu eza nango mabete oisi mama badra eza wapi pourtant monsieur besika eza kate mama badra eza wapi so mama pesi ato repasser yango eza mabete eza badra na binomoko papa peso badra no repasser même mbetu yango tandi yango bien te metolongi to lala osali ka effort no tandi yango tango etana na mama imoko ko bongisa na ye yo ça seul o aider mama bolongoli badra wana boti yango na chambre ya bana surtout na chambre ya bana mibali papa eza yango pe mabete o cheke bana mibali olongoli ba wana otie même osali yango bien te mama ko bongisa ngo mais ça aide poni ni toza la propre katina ndako pour to enseigner bana na biso pour le loso mama zata kutami na voyage papa oza ndako na bite ke to ezate ke ndako comme poubelle mais papa ozali oza pe na devoir même ko sala ngo ndeti mama te obi ke no fona longola ba papier oyo na bwaka toilette pe ba kisi pe zatika na pompe tana osala nga yango na ndenge ya salela kate mais ezala pe bien pour exemple ce qu'on a ba papa mso mi vandisi likolo ozomona sika ngo eza mabe pour te c'est que yo pour mesana non na salité mais même so luka raison que ya moi ça salité moi yo pour ça muta salité pourtant yo za propre babi mutu mususu ba enseigne kana maloba te mais na ba acte yo moni ke te ngapi na za capable ya ko sala ngo te sala ngo zope loko wana longola ngo sika wana obongisa on peut surtout ba papa boza makasi na ko inspirer siko omona escalier salité ba tapi na nda ko salité pour ko sala ngo si na ba ko wana ko sala pe o inspirer ngo so ko sala car parce que pour kota na car ozape na balinga ba kota bo chambre to lalaka chambre bana balalaka donc eza devoir ya ngai na yo papa mama ya kosala yango mais kati na biso moko oyo auta na propriété koleka ayebi azala posa lakisa muninga yo ya mwasi ya mobali o bazola kisa kosilika te amen donc libaleza pona to edane surtout makasi biso ba mama toza mingi ko se préoccuper na makambu ya église avant tout aucun ko se préoccuper na église tout ka bongisa na ndako surtout pour na maman simbira donc avant tout na kende ko bongisa na église na somba fleur na église na somba papier mouchoir na église na bongisa na ndako so papa ali auzana posa papier mouchoir oui papa pazana posa mona fleur mo peso ko benda attention à misu na ye même avant tout na kende ko komba na église fona zape na brosse ya bien on a ko komba na ndako amen donc eza bongo babi fo bandal boso to na Jérusalem amen amen papa donc moni eloko le bon est très important moni maman aza maîtresse ya ndako dem na bi ana contrôle ndako donc quand abi ke na okende église surtout to tiens de retraite par exemple kene retraite na maman donc abi de yake ako lamba lambate abi de biloni mubana lingaka et puis ensuite ta va na mubana binge papa maman le bakaso binge papa ni ta mikitisité to mikiti na yote kuti malamu mikiti nzamba sa nini atombola obi papa na lamba lo nini aita so kanga ba makaya bobe sala suma ndamba wangela na mbika omoko zo ke pe retraite papa na mutea malamu mais ko ezake non papa oh mama kama makabu kana uliona nini ngale kokina ke est-ce que yo le kinzambe te oza wrong oza mama ulika nzambe te eza question d'abord faut bongisa wapi na ndako amen ozo ke déjà obité que non mili que ça to ezate biblo ko nous faut autant en ordre so to zo na kati on ba propriété pourquoi ba to ba so ba balani ba vana ba balati ba vana kati ndako ba robota bana so ba erreur to ba faute o ba zo mo les so ba faute te bana ba mema ona mabala na bango alors ezama be o mona ke bala mbali mo mbala ngane muta propre so to ba so ba collègue na misaba ke ndako zo regretter les chefs bon est-ce que beaucoup si la na restaurant o na kena no na zo ya zo bino o ka sali ka contour ke na ndako bongisi pa bi mwasi na ye asa muta désordre zo ya mbali majoli donc yesko souci na yeke ba ku ndako na ne tawana ma mwasi na yebisa akiparate yango na moni mama ko silika ate même otino musala oza fatigué mais faut ba aita ndako na moni a fana 50 un jour mo off comment maman et puis papa pesa no mabete ko proposer moi est-ce que promet non na no jour mo ko na semaine occuper mama ndako pour moni ni mama ko bimile kuna chelele mo ko bimi kuna pese mo ko bimi kuna oh mais mama yona no ya musala mama o ngako te papa so asimi sala ndako te
eza misala oya mabiso to yedaka na kolinga pete ndako eza salite so ba yeba baka majorité apa mako pas salite oya ba pa masango mabe mama aye na ye eza sango mabete ya mimi ne sango mabete o ya moni yango memi osoki ya kutibia masango mabete non amemi ne sango mabete o mutu akutaka yango mutu poso okeska ba yambio bien tisho za tele toilette tisho za lelo toza kati na kongo mo Kristo tozo bani anza masali biso grâce mutu no partout aza azolanda mateya na ndela kongo mo Kristo bien o tozo mona yango tozo donc pa oye akeko loba kuna bango va salite te aza mabete o ya moni yango ya lobi comme so ndenge lobi sala mutu o akosunga ngai pona changer alobi mabete nangana lia kuna nganza me pona tchanga na munoko okuta fou musoto tala nzungu balambeli biloko a bien olinga va pondo ma desu yango va na kuti alambi mais nzungu yango va ndenge komiata ya koko na biso te eza bongo te koma mbweni te eza bongo te to musola nzungu pe feza la bien donc mutamoni nzungu azui bete nzungu balambela yango koma mbweni mutakila nzungu na bien oh koko me avanda azui zelo atie nani mutazonika menza masali biso grâce ba produit ezali ozola nzungu plus que ya koko donc nzungu yango ezanga même tendresse eza na ngode tarte bana ko vérifier banzungu na yo soko bongisi na yo donc ikalu musu eza tango tiango na moto mona tellement bota couche mo esele ko milinga ndeti moto mo emoko abi ete ngamona yebi ndena sela ngo tiango na tukana popela malembe yake sol tukana pela malembe te ezo ke se kikalu ngane baby ba couche wana sali wana esa la volume soko soka toucher moto ale wana za mafuta ezo sala ko le te boaka ngo ya moi c'est ça bien te même olambe munde kono azana po alia muninga mwasi mais akumo lukilo ba raison pour ta dia modèle nzungu wana bi ko lukila ngata malade ya et puis maman jara ba nzungu wana ba bikalingu wana et ça la keblona ebelite mendako comme solo biloko et bota déjà ba couche na se wana eza kitorote to fula fenêtre la porte ozo aider ko soko ba sana nzungu yako kipena onte nzungu wana nikano kana kati panika na kati libanda te kwani oh Doyo lingi propriété na kati ya nzungu na libanda te nzungu ta muta moni yango opesi ndeko nzungu ye na ndako lingo lamba mama otansi nzungu yango yo osala no omeke muninga zo simba ngome afangusa boye loboko ezo leka mais eza lobo muso tia doki ezo kale ezo ko siko okoloba pende ni ndako noto ye mupaya mozo ba jan nzungu biloko na olamba na omeka kutata mungu ate pozo banga déjà modèle nzungu wana tanga pesi o verre hôtel a verre minga na okana poto biloko eza na nguvuma bongo verre mbo atanga na uti kuta Afrique bongo te dozo tala va ba fourchette mo ba sel mo zo tela mesa ba sanje c'est ça géographie na kati eza bien te makambo wana so mwana zo mwana ngami osenda mwana suko mo ba sene kubi bwaka ubora te poni na mesa na ngo pa mama so bokilo ba tela ye mwana ye eza no ka bokilo sukulili ma bokilo suko tanga so yo kanti libala neza so bien eza bien te ali suko eza ngo foti ya mabo kilo te foti na yo mais suko obimisa maba tundoke mama na azaka suki femme de nuit ya mwana mba ane femme de nuit alingi libana na te po salito ya moni wana yango ya so boy suko komika ya femme de nuit aza femme de nuit mama za femme de nuit ya mwana na et non mama batane femme de nuit te bana mwana bala yo wana mwasi na yete po ayebike mwana nenda tanga na ndaku na ye mwana propre mwana ne mbali maboko propre pété ni melulu yebo ya pisi mwana mbote maboko makasi autala mwana manzaka dozo mwasi oyo soko mama na osala tu libala ne kufa za femme de nuit te azoboya nde makambo wana oyo zosala alors lingo bongisa tala banzungu wana bien et puis on va maman si j'ai les prières la nizo tina église bato na nzambe papa baba na robonde la pokula ba mari de nuit monani mari de nuit et la question propriété yo changer yo la siki mwana te mwana mimi ngo kuna bokilo na ya siliki ezali kama priorité là ce que likambuke non aba na ko sukula lelo soko za banzungu eza salité to te furu eza salité mama loba na furu wana salité mais tozo kota poisson to linga pe poisson mingi o to lepe misuni mingi ba docteur ba ko ba misuni eza bien te misuni boy partout que partout na nzamba pambola mama Mireille grande sœur na ngana église o tabinga tu makabozo mafuta mbila bi poto eza saison par saison eza saison mikanda saison bana saison siko to comme la saison que mafuta mbila na misuni eza mabe siko photo lia mingi ba poisson ba poisson pe ba bio soki okalinge kotisu mafuta cholestérol tu kocha na four mettons ya mo sa ya fongolika four ande kwa bien admala mukutu na kalinga po four onde boti mbungu siko tanga senga ikalungu kutu na moto ça une minute te milinga po ebota couche eza bien te eza vraiment kitoko kita salon mona 6 mois babujango siko kitso mopaya ngo vanda yo moko zebisa mopaya ke tezela obongama ovandila ngo bo kit ona o pusango pembeni po ekoya te eza salité de loko aso eza bien te na ndako bimisa yango po to entraîner bana na biso makambo wana te eza kitoko te
donc nyonso tozoyekola eza te ke tozalaka ke koluka nzambe makambo so eza makambo ya spiritualité te biso sikoyo tokoma koespiritualize nyonso non makambo so eza makambo spiritualisé omoni pese moi azoleka wana miso comme au nom de Jésus oui diable pas kota salité va na ndako et salité est produire pese to blo mike bantelele bampuku wana mike ba diable pe akota na pese to boy ta kota na pe na mpuku meta musuba wana ba yena nu diable a posité et loko mo ebendi bango lingana nu obongi se sikango après kotala mais siko eza propre bampuku bazwa ndi ba pese se malango komi au nom de Jésus comme so eza makambo esprit kakela nzambe yamba te yamba te au bazo bota na kuba zo kakela nzambe si basala nzambe basala prier na ndako zo mona ba pour wala ki ye wana mukanga ye basala nzambe ba prier basala pe prier mais ba pesi wana bazo bota ba po tsiko ba ke basala nzambe bazana onction te ezali comme onction te eli comme yo sala na nous parle na yo tala na nous est-ce que propriété za elo nyezo bena ba insecte yo bobini nano ba mesa boto papa ni na ngozo bena ba insecte papa bina nano tele wana bina nano nini to bongisi na nyonso to moni makete nzambe biso c'est au sali to moni awa ezali kamba homme de Dieu ba tia prier na ndako amen mon discours ba homme de Dieu ba ko ya na on a capacité na onction nzambe atia kati na bango to mona ke solution ekozwama parce que biso c'est au sali mais to suki na ebite ya mo so zo comprendre nga mais na linga ton so ki mabezali bolimbi c'est vraiment nga za aposa nga na yo libala mabala na biso ewumela amen yango mo to zoloba makambo oyo amen eza bien mingi poto lobila ki pona tina ya bopeto ya nzoto to kwa ki kosuka na te lelo peto koti na bopeto ya ndaku soto mwasi mutomoni mwasa tsunami abaki atonga ndako acha mwinda acha bopo biloko neza poto mwinda anezali tanga opelisa muna wow ndako eza kitoko moni po mwinda ana engengisi abito cha mesa to cha mbetu boy tango sana na mbeto lali boy fone leli oyebiki na ochaka loboko bona kozwango pono hotel to sala abongo siki na ndako pesa ngo possible manager wana soki pe kolo hotel wana ye pa somba ki biloko wana yango tozo lulu hotel wana yo pe somba yango lucha pe na ndako surtout so moko na biso pe a voyager faut to sala ngo plus donc to sala na biso mais soki moko a voyager donc faut to ngo to sala plus na kezo papa na aéroport beto na kezo mama na aéroport tant na memi papa koti na chambre de surprise papa koti na toilette donc lelo vraiment la moni match vraiment est passé bien moni tant papa koti na cuisine yo ki déjà petit. Donc eza bien mingi vraiment. So ça kutika ke bubula zo continuer kaka. Donc moi papa kuta akomi ko proposer maman na bana na moto kelia na McDo ka lelo akomi. O kelia na McDo. O ke ça mkoto li ensemble tout se fait ensemble et plutôt là la paix avant parce que chambre eza bien. Omoni. Yangwana tozaki na ngo. N'importe pas masoza na makambo baksa. OK, pour la ngai na ngai juste koloba ke ba produit na biso matin nyonso ezali bolanda na nzela na Facebook nzamba ko ba pambola biso en tout cas soki moto moko to mama moko za déranger za na moteke no mama jola za super yango na pesa ki exemple bandana baki na Matthieu to leka eke Yesu a passé toute la nuit pour benga ba disciples metala eta ba Yesu abengaki ba tola ba Pierre ba Thomas ba to oyo ba lola ba Judas pour être super azalité. Mais tout ça qu'on va super à partir ya koyoka maloba na nzambe donc epele lo oyo ngai oyo soki to sukuli ba to bongisi ndako na biso malamu to bongisi pe to tumbela biloko malamu to tali ba na biso to tali salon ba kito komoli malamu alors to komela sur le niveau ya super amen yango na moni ete soki likambo ko ezali to station ko ezali en tout cas komela biso to zaba toujours pour la cause là pe nzambe oyo to za ko salela akopesa biso boyebi yangwana vraiment to ngai to loba tango nyonso na lobaka toza spécialité ne papa to loba mais toza na posa to sungana gloire ezonga toujours pas nzambe likamo keza ya mabe o déranger motema to finga na te ma mero fone za wana soko ko contacter biso te o contacter manager ya Congo Moklisto papa Alpha ou mama Hortense ozana facilité ozo numéro na biso to sola na ndenge ya bondeko nzamba osala biso faveur to komi na suka kozanga te lundi prochaine tozali na ilongo na Congo Mokristo to komi na suka to kangi misu to bondeli nzambe Nzambe to merci ya ona bikamu konzi to poussa ko oyeba kitangu oyo mokonzi yango to zombi ko lo merci na oyo olobeli biso na bikamu
tika ete ndeko na ngai esika akutami nzambe motema edéranger te na mabe kasi ezwa décision mokonzi ya kosala oyo ekopesa lokumu epai na yo biso mpe toza spécialité oyo nosokoyaki kozala bozoto yawe erenie te mokonzi na nkembo totiki nyonso na maboko na yo posala biso eza nzambe komi yo oza restaurateur ya mabala na biso nzambe ezala ko restauré na kombo na yesu sala biso bolamu nzambe po tosalaka différence nzambe sala différence na oyo nyonso toyoki na poko alelo mokili eyebe toza nzambe na ngambo na biso lokumu nkembo ezonga epai na yo na kombo na yo Seigneur Jésus de gloire totiki émission oya sekele ya libala nzambe na sela maboko na yo nzambe tika itengolo na yo nzambe emonisa mokonzi nani oya nandi biso nzambe pese makasi asala oyo nzambe ezali mposa na yo pe faveur na yo emonisama lokumu kembo ezonge pa na yo tobondeli bongo koloba merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen. Amen.